Kata tozalaka na trois parties. Partie ya likolo oyo ezali na motu ya likata, esalaka mosala. Ya mibale ezali ceinture. Ya misato ezali bongo tuyau oyo ezalaka na se wana. Alors, ceinture wana ezalaka na rôle na yango, tuyau oyo eza na nsima ezalaka na rôle na yango. Ere ozolinga kosucer papa likata, faut koyeba ndenge nini ya kofibela likata wana mpo averser rapide, parce que soki ozwi na motu ya likata ya papa, olembuli yango to ofibi yango, yango kosalaki ozwi lolemo na yo, otie na lidusu ya papa. Mpona mobali azalaka kaka na lidusu mibale: lidusu ya likata na lidusu ya lifuni. Lidusu ya likata ezalaka na deux rôle oyo ezwwaka kaka. Yango wana ebimisaka masuba, kaka yango wana mpe ebimisaka makidi. Eza eloko moko oyo Nzambe amona ere asalaka biloko nyonso. Eza na biloko oyo asalaka, eloko ya liboso oyo amonaka esisaka moto elenge ya mokili, likidi.